Pénéliens et Pénéliennes, frères et sœurs dans le Seigneur, Shalom. Que l'Éternel vous bénisse. Ndenge tolobaka tango nyonso topamboli bino na kombo na Yesu Kristo. Boko remarqué lisusu lelo équipe mobimba ya Peniel TV ezali déjà réunis ensemble na ba coordonnateur bandeko nyonso oyo balandaka émission na biso bazali déjà présent. Bino nyonso bozali kolanda biso na mokili mobimba. Naza véritablement na esengo komona bandeko Boston bavandi déjà pe bazali kolanda biso déjà mikolo nyonso. Bandeko ya Fizi na bandeko oyo bazali kola nzete toujours pona koluka réseau. Nazali vraiment na esengo ya ko solola na bino lisusu lelo pe na ndenge bozali kolanda biso na bisika bino bozali nzambe apambola bino nyonso. Napesi nzambe merci na ndenge alamusi biso lisusu. Bozali koyeba te mokili ezali kaka kokende na kolela par rapport na makambo tolobaki mbaleleki ya fléau oyo ezali kotungisa biso mokili mobimba. Soki olandi malamu na Amérique nombre ya bato bazali kaka kobakisa. Na France ndenge moko bapeyi oyo nasitaki dès le premier jour. Na Iran ndenge moko, na Russie ndenge moko. Donc ezali problème ya kosala polémique te ndenge nayoki mosala na nzambe mosusu alobi moto akoki koloba jamais que je pleure pour le Congo. Même si on a une prophétie, on a des attitudes très nettes. Pasteur Jean-Paul Alobi, qui même dans l'église, que bako kanga ba classe, bako sala na mikolo koya, bako tanga te, ba église ko zalate. Ako ko za précision na ndenge ni kwa ga mutu amuki. Tozali na émission pour la soulager pe ko consoler mitema na bato. Tozali te pour na koloba soki ndenge nini to regretter mingi ke soki pe musala na nzambe azali yo zwaka kaka mbongo oyo bandimba bazopesa momonaka te ezali soni pe pasi puisque pa na biso ezali bongo ezalaki bongo mondimi nyonso ya Peniel pe oyo baza na monde balanda yango pe totia yango pe na ba réseaux sociaux landa yango nzambe alobelaka biso na ndenge motema na ye elingi. Mais loko seulement to sene koyeba na Ecclésiaste 7 na verset 7 balobi c'est l'inférieur qui est béni par le supérieur. Hébreux 7 verset 7. Amen. Amen. C'est l'inférieur qui est béni par le supérieur. Quand on est inférieur, on doit attendre à ce que le supérieur bazoloba. Otala soki ozala ndenge nini. Sincèrement, toloba makambo avant 2020 et comment. Na kei na église na lobi je pleure pour l'année 2020. 2020 il fallait pas yoya mais pour na nini oye oye ko boma biso ko tungisa biso. Na lobi yango mbala na mbala puisque nzanda fungula biso miso depuis mois d'avril 2019. Abana ko talisa biso be événement. Peniel mobimba bana nyonso ba témoin pour ba mutu baza kolanda yango en live ndenge bozo landa lelo en live. To lobi yango na église ya Mpasa na Butu le 31 le 29 décembre. To lobi yango mbala na mbala. Ezali facile pour na koloba nyonso puisque nzambe azana batu na ye atia lokola sentinelle. Bazali na pona ko avertir clairement et notre rôle est d'avertir clairement. C'est ce que j'ai toujours dit à l'église. Et nous parlons avant, des mois. Tout le monde semaine pour l'organisation qui va y bien information. Tout le monde des mois avant. Tout le monde 6 mois, 3 mois, 1 mois, 2 semaines, 1 semaine, 3 jours et le jour même. Il y a un moment
toza kotalisa bino bana na Nzambe ke makambo oyo ndenge balobaki dans 2 semaines kosila eza germiné lokuta eza malade ezali fléau Nzambe atiki na mokili. Satan azali na capacité lisusu ya kosala kwa étoile te na occultiste ba occultisme ba kosala eloko moko te. Nzambe nde mutu azali na fungola ya nyonso. Kolo Yesu nde mutu azali na fungola ya nyonso. Po alobaki na biso je te donnerai les clés du royaume des cieux. Nzambe azali clair lobe esika oyo soki apesi ofungola fungola eza po ofungola na bisiko bakanga. Lelo oyo mutu moko akobeta tolo teke asala bo po afungola akanga. Nde toyoki tokoloba te mpo na polémique bapasteur mosusu bazosenga bamemela bango bato baza malade wana babikisa ezalaka te. Esika ozali ndeko na ngai ozali kolanda ngai ndenge balimbaya bazolanda kuna ndenge papa docteur Okiata azolanda ba oyo nyonso famille Makoni ba famille ya Peniel nyonso ya Morija ya Eben Ezer ba famille ya El Betel ba famille ya ba serviteur ba sa Nzambe ba pasteur ndenge ba famille bazolanda biso na Elim pe na base ya Eben Ezer na de sodoyo ya 11e brigade d'infanterie o bazolanda biso na maluku sikoyo na place de la prophétie. Nzambe apambola bino pote makambo na lobaki na bino mokolo wana que votre cœur ne se trouble point. Mitema na bino etungisama te. Ezali ya solo na sengi penza ke mitema na bino etungisama te. Bobosa na bateme wana ya makasi na tango oyo te. Mitema na bino etungisama te. Po makambo oyo ekoleka na yango. Ndenge tolobaki na Apocalypse 2 na verset 10. Ezali tribulation ya 10 jours. Tribulation ya 10 jours. Ezali seulement makambo ekosalema na batemps et tango mosusu tokozwa consolation. Ndenge nalobaki mikoleleka lisu na se que tu ne seras pas atteint. Bozala toujours na makanisi wana ke penenenze penelien. Ndeko mobali ndeko mwasi. Maman pe papa na monde et partout ailleurs. Est-ce que bozolanda biso na ba pays na libanda ya mboka? Na kati na mboka ba Kristu comme bandeko nyonso o Nzambe bana na Nzambe to bato Nzambe akela apesa pe na bango. Bo bangelo kote. Bato bazolanda ngai par rapport na alliance o Nzambe asalaki na ngai. Na par rapport na ba prière o to salaki déjà to si to pusaki ba prière na biso to devansaki yango déjà. Bato nyonso ba kolanda biso. O to za na bango de cœur. O to za ko sala na bango foi moko envers le Seigneur Jésus-Christ. Na pensée à fourmi. Boyebi ke fourmi soki ayeye moko akuti nyama moko to insecte moko akufi. Awoli ayeye moko te. Awosala ngo ye moko te. Awokende koluka baninga na ye. Ba ye belé. S'il faut ba lo déplacer en esika wana pour ba kene nango. Ba koya ba milliers de milliers ba millions de millions. Et ça ndenge mo pende dans zone banabino na makomba cha parcelle. Soki to na système à fourmi. Moko na moko no bakenda kala ba bosa na biso ba bwaka ba koma ko bata melo to zota la biso bozo landanga na obata. Na soni nyonso. Mais dans kati ne sont bozali bana. Bosa la système ya fourmi. To tia liboko moko to vandi sa église na biso. Siège na biso ndenge baninga basala partout ailleurs na moki. Mutu moko tonga église ye moko te. Bana ya mulimu kaka bandeko baza na bolingo na Nzambe ezana ba ndeko mususu akota na lingomba wana te mais azolanda muteme beti azana ba moyen na ye sala système a fruit o salié na biso $600 non $1 million na yo $300,000 na yo $100,000 na yo montant nyonso tia pesa biso tinda kota en contact na biso tokozala véritablement na esengo. Pour te totika souvenir moko na mokili na planète Terre que toya qui voyage moko na mokili comme passager et étranger peut totonga église ndenge limbaya oti ko sola na nzela totonga église tozalité bateau tozala lokola ba passager clandestin un passager sans bagage oye na mokili motika ta souvenir te yango mona mema dibino na maté ya oyelekaki
dimanche awa que consoler d'une part, condamner de l'autre. Au lukako kende libanda ya mboka, oke poto, okomi, mosala ezate. Ozoye consolation okoma na mboka propre, mais mosala ezate. Olingaki obala, ozwa mbongo, ozwi mbongo, okeye okomi na mboka ngome libala ezate. Olingaki obala obali, mais kobota ezate. Oza consoler mariage, mais bana bazate. Olusombaki mutu kotini na Kinshasa na Afrique etsala mosala. Ozimbo mosomi mutu kosi consolation. Mutu kape batu bamoni babeti mutu. Mais bomi batu mutu kangope bakange histoire ici l'ozwa ata kente. Tu es condamné. C'est comme Esther. Esther a vu mariage na mboka ya batu. A vu mariage moko ya kitoko. Oyo tomboli kombo ya ba hébreu. Mais bata condamné na liwa. Et ce n'est pas bon mabomba si ça bango yonso. L'oppresseur, l'ennemi, c'est Aman. Il fallait qu'on détruise dans Aman. Pour que na ba makambo nzambe abongisa pona ba. Il faut tala na vie na yo. Olinga qui peut-être autangi malamu ndenge na moni bandeko mosusu. Ma yele belé, mais à la fin a sali accident a kufi. Atangi malamu, azui mbongo abali, mais à la fin azui liboma. Consoler dit ne pas condamner de l'autre. Au monde a bandeko mosusu azui mbongo asali ba faire atongi bandako mais là il n'a ndako ngote oza consoler bandako ebele mais batu ba futa bandako ngote peu ozo zwata gain ngote tu es condamné mais ça le la pasteur Jean-Paul bozo landa papa abina molimo atindi bana plus de 4118 auto répertoriés na libanda mboka mais attends mboka zo ko tielo ko ba ton église il est condamné. De notre pas, malgré Ngouya, malgré puissance, malgré qu'il y a un zamba, la maluku partout, malgré la la matite, aux ans Ngouya, la matite, nous sommes en moyen de ton église. Bah, tu vas au côté de ma bonté, si c'est ma fournie exacte. Mais avec Dieu, nous ferons des espoirs. Amen. Nzambe a lobby, ceux qui a fungoli bisonzela, moutabo kanga ko salati. Nzambe tozo salela, azali koloba malamu, tombe kaye. Tout y a une épreuve. Tout à la soka ko fungula biso manini sa likolote. Olinga ko kene libanda mboka consoler. Ozipe musalo comme ko tambozi libala. Mais condamnation bando kebele ba comme ko ka ba bomba. Dime pe ko pesa kate. Ata mko mo tinda dime te. Eloko moko te. Mais moi la molimo ndenge nini wa. Okende ki ozali ana Kinshasa tozo tambola na yo. Ozi consolation dans le domaine, ozi musala, mais ba futa kalombo mote. Vraiment ça la okenda amigorion sur mes salaires exacts. Surtout ce que vous allez voir la bandeko bazana 428 mois impayés. Ba musu bazana 1032 mois impayés. Okosuka wapi na République hapo. Mayele belé, osombi mutuka, comme na poso tamba na mutuka. Consoler oye na moto okoma ba ibeli yango na butu bakena ona mo wewa na moto zombi o mekika otamo consoler azi moto ese ba landa ba ibe yango na butu ba boto bakei ozongi na makolo condamné. Il faut tout le ba condamnation na biso yango moni Congo mais ozu pouvoir comme na tête en mboka na sommet mais ba pesi au pays moko na ba dette makambo nyonso ozo bundana même pe ko luka ko boma condamné de l'autre. Okozala non pape, okozala nani, ba hérité église moko catholique kitoko. Bato ebele, mais basanga ni babala na ba. Basanga bakona ba posa na ba makamba. Ozomona pena que il faut répondre, ba ni ba koma homosexuel. Il faut répondre condamner de l'autre. Makambo ebele. Mokilo eza na ba réalité ebele. Et sengeli biso to tourner miso na biso et pas na nkolo Yesu. Osoki a consoler yo. A consoler au pona libela. Ce qui a bondi si motema noto apesi au pona seko na seko. Le diable promet beaucoup. Il donne peu. À la fin, il retire tout. Mais nous avons un Dieu qui donne tout. Et il donne toujours. Selon qu'il peut, selon qu'il veut. À tout moment qu'il veut. Ne Jésus-Christ de Nazareth. Il n'y a pas un autre Jésus que Jésus de Nazareth. C'est lui l'étoile brillante du matin. Où est le Seigneur du Stolanda? Il y a un moment où on a partagé très rapidement, puisque la télévision, le bébé était
tozon baka ndamu ko survoler otala ozalaka considéré na likamoni condamnation eza na likamoni luka oyeba condamnation na yo esika yango ezali luka basali na nzambe ya solo selon 2 Chroniques 20:20 kuna nzambe alobi kangama na nzambe akoaffermir yo kangama na basali na nzambe oyo ye nzambe atindi okoreusir yo kangama na mosali na nzambe nini mpo na vie toza na 3 étapes très importantes dans la vie. Il y a la naissance, il y a le mariage, il y a la mort. Yo za na 4e étape. Kobota moso botama yango zotama na moki. Mariage, domaine de mariage nous ezandengeni. Ezo fouté que ezandengeni. Et 3e étape ya vie na yo, la mort. Obindenge ko surprendre yo, obindenge mort ekoza. Chercher Jésus. Ndenge chercher premièrement le royaume des cieux. Nous ce côté que kopesa bino na suka. Et boye ba lisusu ke na kati na mokili. Tozana makambo mine il faut to sande na ba principe péniel. Il faut avoir un père spirituel, avoir une église pour prier et avoir un logement. C'est trop ça déjà un logement, mais relation on a tata molimo na ezani. Et puis église non ensemble la kezawat. Ce qui ezali aux en place sur église ezali soute. Zongela maté ya église primitive, église yo ya source locale, o siko banda somba cédé. Tinda Luka pour tous anno eloko moko puisque le temps oyo koya toza déjà na terre nous suis battant toza ce qu'on a temps fâché temps moko mokiliza na passe liwezo continuer na Congo makambo nyonso kozala malamu te 10 novembre pasi nzala ya liboma et un peu décembre mois logement pour toli a fait après to continue année mosusu o bokoyoka ba révélation na année oyo tozolela mpona yango mpe toyebisa bino na mois de mars mois d'avril ekozala boye bomoni mpe yango be tozokenti na novembre mois de mai peut-être bakozwa ba vaccin ndenge nalobi na fin na yango et puis ekosupazie me baafricain nde moto bakonyokama na yango mindele kutu bakozala te. Alors il faut bozala mayele, il faut kokangama na nzambe bino bao bozali kolanda ngai na bisika bozali bobanga eloko te nzambe akozala na ngambo na biso maladi wana ekokóma na bandako na bino te ndenge alobaki aucun malheur ne s'approchera de ta tente ekóma na ndako na bino te na ema na bino te bozala calme batia ataka confinement na bango so ya 100 jours so ya ndenge ni bakotia loko moko ekosimba biso ekozala te mpe tokokufa mpe na nzala te puisque nous avons Dieu. Bozala na confiance na nzambe peneli esika ozali zala na foi na yo miracle oza combattant boza ba commando bozala na kondima na bino nzambe akokamisa bino bo boza ko soutenir biso bo pe boza na posa ko soutenir biso ba frère ba sœur bo rejoindre biso pe bondima ka biso nzambe na biso nzambe akokamisa bino kolo yesu akopambola bino Yesu Kristo akosala bino makambo ya minene bisika bino nyonso bozali na alliance oyo biso tokende kosala na mpona bato tomona te na oyo bakolanda biso na si oyo bakosajute na baoyo tozala na bango na oyo bakenda meme babosani meme baza na biso toza biso nyonso bana tata moko molimo santo moko Yesu Kristo moko tozali sauvegarde na makila ya Yesu Kristo tokosala vie moko ya kitoko avenir na biso ekozala bien basouffrance na biso ekobongwama na esengo yango mona ngana partager na bino lelo sauver pour être sauvé sauver pour sauver lokola biso tobikisami na ngoya makila matano ma Yesu biso pe toza na devoir ko sauver ba oyo baza na kati na pasi tala domaine yo ko sauver moninga na yo tala domaine yo ko sauver moninga na yo luka bolkinya na moto nyonso linga kosala malamu kotisa motema na yo mai ya pio lakisa bolingo na yo epa ya moninga na yo ozwi okanisi moninga bino bo bozozwa bokaniseli biso na tango nzambe apambola bino na bandako pe na bavi na bino na crédit na eloko nyonso na initiation nyonso na dîme na offrande nyonso bokotinga nzambe apambola bino mais biso tokozala te bato tokoloba botia bobosala te bobi que toza na instruction toza bien instruit toza bato oyo toza na révélation ya kitoko toza na église ya kitoko parmi l'église ya kitoko na planète terre toza na éducation toza na méthode na biso ya kosalela nzambe bolingo nde liboso bobi ke papa azala na préférence na moto te epai ya papa oyo aleki moninga azali te bozongisa mitema na bino nsima tosassocie totia main d'association totonga temple na biso totonga na 2020 oyo na baki 2020 ezaka mpona pasi te eza mpona bisengo mpona bato mosusu eza mpona témoignage mpona bato mosusu na ntango moninga akufi ayo obiki eza déjà témoignage na ntango ndako bazwi covid-19 bino borate eza témoignage
N'attends aussi consolation dans le domaine open Nzambe zo continuer ko bakisa ba consolation et ça témoignage. Bo baza malade bo za la guéri. Pe guérison na bien effective. Pe ekozala mikolo nyonso. Bo bazangi bana, bo bazangi mbongo, bo bazangi musala, auto moni condamnation c'est dans le domaine moko à cause de alliance to sala, à cause ya ba prière to za ko bundana yango, bokozala démanteler, ba situation se za déloger et ko kene ko na mai bozindo. Oui ko na bisika bikaoke kozala. Esprit de mort on a lobaki na bino na 2020, yango bomoni ezali ko kene 4 fois dans ba foyer na manine. Lelo ba bomi ba tumususu na ba morgue. Ba biso kunda ba misu ba bomi ba ozela po ba sala ba tapage na ba ndenge ezala. Mort oyo kozala ekokoma na ba famille na biso te. Na bengani yango mosika na kombo na Yesu. Nazo senga na bino ouverture de cieux. Yesu Christ a quitté la bandako na bino. Kolia na bino. Kolata na bino, kolala na bino. Et kozala sécuriser une armée puissante ya Nzambe. Kolia na bino, kolata na bino, kotambola na bino, kosala na bino, misala na bino, ezali protéger, sécuriser une armée ya Nzambe. Mutu nyonso abotami na mwasi, oyo koluka bitumba na bomoi na bino. Kokwisa bino, kotiela bino malade, o poison, o kiss. Eloko moko ekokomela bino te po bozali ba intouchable, pe bozali ba invisible na kombo na Yesu. À partir pakolami o nazana yango et pakolami o nazali na yango na lingi koyebisa yo ndeko mwasi pe mobali frère sœur o ozali o yambana no losambo oyo losambo ebikisa yo losambo e transformer vie na yo kolo Yesu Kristo et siko vana kitu no abokonzi na bolingo olakisa na église ya Peniel na basana Nzambe ya Peniel na bana ya molimo ya Peniel na bandeko pe papa pe mama nyonso mutu na oyo akelamaki na pema na yo pe azali kolanda biso na mosika na ngonga oyo eloko nyonso ezalaki condamnation eloko nyonso ezalaki kotungisa molimo na ye malade oyo etikalaki na kati na mai na nzoto pe na mikwa na ye kodémantele yango na kombo na Yesu Kristo. Na déprogrammer ba plan ya royaume satanique. Na déprogrammer ba plan nyonso ya monde à ténèbres. Pour na bandimi ya Peniel, pour na ba frère ba sœur. Et que ne kokwe na mai bozindo na kombo na Yesu Christ. Na bendi guérison. Na établir ya mona banzoto pe na ba vie ya bato. Miracle, vie à miracle, mystère, il y a développement, il y a élévation, il y a progrès, il y a prospérité, il y a unité, il y a paix. Et là, tu as moko na bango. Partout, bisika bino bozali, bo fongwama, bo koma batu, bo umela na mokili, bo zwa mikolebele, pe bo sala makambo minene, baksio minene, mbongo, wolo, palata, eleka na ba poche na bino. Motu nyonso oyo akolandanga plaza koyoka ngai makambo oyo na sengi ekozala mode de vie na ye na kangi yango na liloba na Nzambe ndenge apesa biso pouvoir oyo tokokanga na se yango yakokanga na likolo oyo toza kodeklare awa na kondima nyonso kolo Yesu mpe akosala yango bozala béni à jamais mpe bozwa longue vie santé divine santé na bino ezala divine toutes sortes ya baattaque diabolique démoniaque ekozonga na expéditeur na yango na ye na kombo na Yesu vi na bino efungwama bomona nkembo na Nzambe maboko bozotala na kombo na Yesu Yesu Kristo atangisaki makila na ye mpe na nzela mapipi na ye bato babikisamaki na nguya na nkolo Yesu motu nyonso alekana na se ya maboko oyo na imposition de main ya baancien nkolo Yesu a révolutionné esprit na yo ofongwama olia olata okoma na sommet pe omata na gradin ya suka ya bénédiction vina oyo na sengi na lisuni ya molimo santo pe na kombo na Yesu Kristo biso tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Merci.